La voix du peuple, oh la voix du peuple, oh si tu as bien, oh. Vincent Chiluizi, étoile de la presse. La voix du peuple, toujours longueur d'avance. Les informations partout dans le monde. La voix du peuple, Toujours actualité na biso actualité. Toujours la voix du peuple. Mama na ngai ye. Oh yango yo eye. Bato malailai, twende yaya. Oui chérie, nazoyoka. Mhm. Mm. Ah. Oza sous pendant combien de temps? Tu me manques déjà mon amour. Ah ok. Ah bon? Ok, naza déjà na esengo. Comme tout va bien, silisa kaka. Après, bon. Suzy Bantu, mon amour, chérie, je te rappelle. naye awa bayambi ngai chéri il faut mona balami mpiodi ya mobali donc omoi thomson ya mobali na matungu lokola bagourmete likolo donc deux fois te Mbisi ya mobali. Ozolia mbisi ya mobali. En tout cas, ok. Ah, eza pigem flat hotel pigem salle de fête wana eza incontournable na kenge omoni na kenge wana croisement kenge sur prince kasavubu. Non chérie, ezali na croisement ya avenue Kenge na avenue 24. Oui. Kasi ko eza numéro 200 et quel 200, bon je vais réfléchir mais côté wana aza incontournable pigem flat hotel pigem salle de fête wana mosusu eza te apart wana na kenge wana croisement kenge kasabu avenue 24 da 48 oza komonanga mwana mongo nsango na nge moto mfa moto yo oza nsangi madeso bato na mwa basheri sheri sheri balambi biloko ya mpaya moto moko nde bakangelaki ngai toujours mbisi ya mobali thomson ya mobali sheri nalia nakobeba yo je t'appelle zwa bisou je t'aime Suzy Bantu mwasi ya mondele. Merci mon cœur. Allez bisous. Mouah. Nayebisa yo il faut ozalaka poli impolitesse na biso toyebi kozalaka impoli mais ntango omoni bato fo osalaka ata semblant na miso ya bato. Ya na ndenge mabe te. Bongo sikoyo type wana aza ngoka moyibi ya bilamba agambela oyo azwi bilamba azongisi na libumu na ye ozalaka na mobali Obandi su ko manquer ye. Te vaut na prefere oyo mosusu likango ozalaka na ye liboso na mire likango. Yoka nga nanu bien yoka nga bien c'est moi qui decide ici yo oza na mot à dire oloba devant nga te oza leki okotikala leki et alors écoute moi Et alors ba impolitesse na yo wana ozalaka nango wana moi je peux les supporter po na yebi oza eza ndenge na yo et je t'encourage pas c'est pas dit que so na yebi koza impoli nga na encourage na impolitesse na yo et non que ça soit la dernière fois omona bato na ndako o manifester ba impolitesse na yo moto obandaki ko manquer osalaki ba impolitesse na miso na ye mobali ya suzi eh nafingi ye te ngai ah mobali ya suzi mobali ya suzi yo aye otala biso oh bof na biso yo aza kitoko quoi Bakoloba ngo combien de fois? Oya susi mbala libumu ndenge wana tayi moko. Aza na misama te. Te ya Sonia limbisanga. Na ndenge mabe te, Asha zela non. Na ndenge mabe te. Ya Suzy, en tout cas mais bofa boga. Moni, na ndenge likolo boye ça va. Seka, seka siko nga na continuer kosekisa yo. Na accompagner yo na koseka na yo. Na baninga no te ngai. Hein? Mais yo nayebisaka bino faut toujours mabe na bino ba salite na bino etikala na ndako moto ya libanda akoki ko comprendre makambo na bino bosalaka te hein oyebi image nini nake nango ya bino ya yo surtout image nini nake nango. Nazongela yango soki. Oh, mais non, faut arrêter. Sikoyo, Biloko ye- mosusu faut pas kosala yango na miso ya bato. So nga na ndima yango eza te ke lokola na ndima yango oyo bandolakisa yango sikoyo voilà okoma na l'excès des ailes, même devant les gens, ozo manifester ke impolitesse na yo mpo bayebi kozala impoli. Non, que ça soit la dernière fois. Nayebisi yo, que ça soit la dernière fois. Nayoka yo, namona yo, osala biloko osalaki wana, oyebi soni olatisi nga. Naza ko oblige ya kolanda bango kuna epa ladi po naza na choix te. C'était pas prévu mais naza na choix te faut nakende naluka kaka na masque yango na couvrir po a comprendre mambo elekani awa te. Hein? Biloko wana yango bosombi kuna. Ya opesaki combien? Oh, napesaki 100 euros. Yo loba biloko nini osombi c'est tout. Mais 100 euros ezalaki Apesi 40 euros nasombi kaka ba filme apesi 40 euros. 40 euros oui apesi même à boire même eza nango te. Apesi nga 40 euros ye apesi nga 40 euros. Il y a 60 ici, Napesaki yo 100 euros. Oui, oui, 60 na gardé pour la mois prochaine. 40 napesi pour la Yaya azala ndoki. Sala okende te ezokende. Wonde. Likambo nini papa? Ezaka nini na yo? Napesi yo 100 euros. Na biso euro bosa ba course. Yo okesa ba calcul selon toi. D'accord? Te natuni yo. Ngai napesi yo 100 euros salelaka ba course. Oke kolonga na 100 euros, yo mpo okomi patron na ndenge na yo, oke ko gérer na ndenge opesi 40 euros. Kogangelanga mpe. Bimisela nga 60 euros. Bimisela 60 euros. Mais atikali. Oh, ouais. Bonjour. Ça va? Uko lazima? Uko lazima? Entrez. Kota ye. Je suis là pour t'informer que ce que tu as vu tantôt, ce n'est pas ce que tu penses. Atoke kwa nje. Mie, Ule mwenye nyuma yako saa vile kilulu atoke kwa nje. Shipende kumuona. Ule mwenye nyuma yako saa vile kilulu atoke nje. toka nje. Shipende kumuona. Toyina mateba, toyina inza te poezi. Inje, c'est en Swahili. En français, dehors. Au lingala, libanda. Nga, nabunza. Oui, bima, c'est dans la voiture. Obengisa nga ve. Oui, c'est dans la voiture. Il y a l'ingi, aux alibans dans la voiture. Mama inga. Hey! T'as pas l'idée de ce que moi je suis faire ici. Ok, allez, kamata, banco, si c'est dans la motuka. Allez, prends ça. Allez, kamata. Zoa. Allez, kamata. Allez, dans la motuka. Mujinga, ouais. Au revoir. ma. Je voulais qu'on discute un peu. Avec ta permission. Nga babilo na bino kozala nango bapeti bitinda nalingaka te. Nalingaka bango te. Vanda place yango wana. Que Dieu te bénisse. Merci beaucoup. So tozongi na temps ya gloire. Tout le monde ekoma nzambe abanda otanga nyonso pafamba te. Ta ya grâce oyo. Kombo ya nzambe esambwe na monoko ya moto nyonso. Mwa likambo ke que Dieu te bénisse. Osali mabe que Dieu te bénisse. nabandi kobandela makambo nalobaki que pour te dire que ce que tu as vu ce n'est pas ce que tu crois bref tokutaki na hôtel naleki na nga te mais j'étais là pour voir un ami autaki poto kombo na ye Diezola Diezola London City aza moto moko malamu baza na agence na poto. Baa na agence na Kisasa wana Victoire awa. Nde komona ye puisque j'avais envoyé euh, quelques trucs et fallait que biloko yango mpe ezonga mais j'avais contre-temps mpona bakisa makambo ezangaki. Alors il fallait parler en face comme lui-même il était là, leki ya Papi Zola. Il fallait remettre ça en ordre. Et tant au là, je me suis dit, des trucs comme ça, je ne peux pas laisser passer ça comme ça. Il faut nayebisa ye mpo ayeba par rapport à... Non, je suis très sérieux, je te jure. Yo olakisa nga Diesola. London City. Nani yango ayebi Diesola te London City. Na biso mpe mpo na information nga mpe biloko na ngai soki eye na Kinshasa o, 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 la reine Nzinga télévision alinga atindela nga biloko eyaka na agence ya, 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 ya Diesola. Oyebisa nga nini? Eh, papa na se renseignaki déjà na réception. Na se renseignaki. Nake mpe na réception boye na se renseigner. Ngabi bato wana bazobima o oh, te mama ba client na biso mais ba ndeni babi non le reste ya problème na biso ba ba client na biso bayaka souvent ah. Petite sœur na okendaka na souvent na hôtel wana. Apo Firenze yo ndenge oza wana toyebi yo nde oza le parfum de bonne odeur oyo ezo ezo pompe mokili mobimba bayokaka ba parfum ba bonne odeur. Moto nyonso aza besoin ayoka parfum na yo. Mais oza mobali ya pire petite na nga Suzy Bantu, mwasi ya pembe banda na se ya likolo. Donc wana aza pire petite na nga ya lelo te. Suzy azokola na misu na nga, nazomona ye, nazotinda ye, nazogogola ye, nazosokola ye ti aye kokoma mwasi monene ndenge akomi wana, nakomisi ye proche na ngai. Alors Tango yo oza na ye nako tolerer buzoba te betise ata kutu moko te apo mitosa salela kimbinga na yo na couleur d'origine wana oza mobali ya mwindu ba couleur oyo ezo lukama lukama trop na basi parfum de bonne odeur na yo wana koniukutisa yango mokili bato okendaka moto nyonso anyukutaka po parfum de bonne odeur moto akoboya yango aza te bomba yango nanu mpona suzi Po nga aza suna otala Suzy Bantu na omoni lokwa Minata Muteba mwasi ya pembe na Belgique. Suzy ya mwasi kitoko. Merci beaucoup. Pembe ezanga tache ezanga cicatrice ezanga nduta. Je vais t'expliquer. Boni boye ko. Na ok siko tout droit bina yo. Oh, osalaka cafe au lait. Omoni te so omoni so Suzy azalaki avandeka pembeni wana. Mpo natanga komba miliki yango te, mpo tosalela moto publicité te. Écoutez-moi très bien. Tout ce que tu racontes. Merci beaucoup. Merci. Euh, écoutez-moi très bien. Désolé, il fait très chaud et puis ndenge namonaki makambo yango efalaki natoka etokisi ngai. Oyo nyonso ozoloba eke na poubelle mais ndenge na eso eloko moko. Premier jour namonaka yo na souci. Ekodépendre na ndenge okoapprécie yango. Ma préférée c'était toi. Leki na yo wana abetaka mosinzo soki oyebi te. Mais les jours que je vous avais vu, j'ai dit à petit obengani ye wana. Mais moi, il faut féliciter mpo ye ayebi ke ezalaki yo. Suzi abeta mosinzo. Eh. Mais mwasi nanga ezalaki yo, mais je jure. Ba jeu nini oyo? Mais esukaki te, mais il faudrait que scandale oyo esalama lelo. Oh. Tu écoute, je suis Ngam nazali préféré na yo. Je suis très sérieux et je resterai Suzy. Yo tovandi na Suzy tozomela. Otindi petit na yo a s'intéresser na Non, c'est de prendre le numéro. Allez, oya kokosa oloba biyo olingi okabola nga na Suzy. Non. Oloba ngam nazali préféré na yo. Non, il n'y a même pas intérêt. Mais c'est la vérité. Mensonge yaka na sincère. Mais tala escalier esika ebimi vérité. Nasengaki numéro na yo. Et Suzy a pistonné ya ye. Bon, ntango namonaki ye, bon, rien à voir. Nga mona azali présidente wana osengi nga mo numéro te pona. Non, kasi bayei kozwa yango na moto ayei kozwa puisque je ne peux pas faire ça puisque tu vois moi je suis, je suis quelqu'un qu'on respecte. Je le respecte, on a mis respect. Et voilà pourquoi. Ah, pour... Non. Yoka. Naza baba. Je peux venir là-bas pour te parler. Oyo moyen oloba na nga na lito eza te mpo na koyoka te yango nolekela ye pa Suzy mpo Suzy apesa numéro na nga. Non, pas avec Suzy. Non, pas numéro na yo pas Suzy puisque tant yo se déplacer, nasengi basengi Suzy apesa numéro na yo. Puisque yo okendaki avant. Ah, attends, ça petit besoin. Soki je même pas mais okendaki avant mais moi oui, je na voulais telema partir. nasala petit na Exactement. C'est à Ah ce bon? moment-là, moi moi je suis azalaki na kiwapi. Mais apesi ya ye. Tu me permets d'être là? Donc Suzy abeta mosala nga Lincoln. Je vais t'expliquer ceci. Suzy abeta mosinzo. Nabimisi yango puisque ça sort là. Oza mpe un parfum de bon odeur. Euti na motema. Yoka. Yoka sur la parfum nga nazoyoka. Donc, Oza unique à ton genre, hein? Et à part ça aussi, limbisa ngai, ça peut te déranger, mais tu es ma préférée. Donc Suzy abeti nga nde mosinjo. Abeta mosinzo. Suzy abeti top mosinjo mwana lokele. Donc, c'est-à-dire que amour, c'est ma soeur. Voilà, tika moi, on a dit Zola et tout ça, tobimi wana. Mais nakomisi nzambe puisque obstacle Osimbi te. mais bible elobi obstacle mosusu na Mosinjo yango esimbi nango te. bible elobi hein, nzambe akopermettre Eh. obstacle moko boye mpo erévéler yo situation. Amour aza sema aleki na tiki ake ndako. Basi ya pembe na lokwa basusi na baza bandumba. Malongi eza kuna te. Baza bandumba makasi. Nazobunda na kopesa ye baconseil yanga bisusi oso ozwi mobali. Vanda mpe kimia tika na mwa bapetit petit wana alingi te. Nga nazosouffrir na baconseil ya waya po. Nazosala boye nuit et jour. Yo avant oya basusi moto avandaki kaka na kiti oyo. Écoutez-moi. Eh, Suzy abeti nga mosinzo. Do basengi no numéro na nga. Do ye nde moto aza na mposa oyoka baparfum. Sola baparfum nga te. Top, excusez-moi de te dire. Nga nde nakufaka na baétouffement. Excusez-moi de te dire que okobenga yango pressé, okozwa yango te, okozwa yango, mais c'est le moment ou jamais. Je t'aime. Adamu na Eva ntango bakutanaki Moïse azalaki te. Ya lelo oyo, ya lelo, ya lelo oyo, ya lelo. Monsieur, bonjour. Ça va? Ça ne va pas. Je sais très bien que ça ne va pas. Hier quand j'étais venu, toi tu étais à côté, il y a Top à côté. Yango makambo mosusu nani ya top osanga na osepela yango ata moke te, ata moke nga na osepela yango te nani nani ve ata yo moko ve tozala bato ayebi très bien aza moto akobunga te. Toyebi ser wana banto ayaka pire petit ya ser. Imagine toi ser akomobima na mobali ya pire petit na ye. Et en plus lobi na butu nafandisi ser etanke ngai mwana bibileki na bino na suka ve na mwa mobali sa akobanda omemanga na babiloko ya Arrête Anissé. Oyo ozo impoli. Impoli na seni. Ozo impoli. Oyo ozo impoli. Ebongo impoli na seni. Yo ozo sala remarque na ya top. Mais biloko eloko osa veske otrouve yango normal makambo ya top osa yo. N'importe quoi, imbécile. Donc yo ozo sala remarque na tikaka ya top. babiloko wana aza mobali ya pire petit na ye akosala babiloko wana te ya soni aza mobali ya pire petit na akosala yango te nani ve Anissé. Te Que ce soit la dernière fois. ve nga na ondima ba Kanga. Molai to monene. Eza juste remarque. Remarque impoli kaka monoko na yo. Remarque osala na grande sœur na yo. Moto azolesa azolatisa yo. Et puis moi je te parle et tu fais des déplacements. Oyebi nasepeli makasi oyo na makanisi oyo bozwi vraiment e amobongo sikoyo eh, na bien cher bino bana basi mosusu bomikitsaka bino moko sikoyo eloko niongo etindaki oke okende osangi na ndako wana. Oh, wana ezaka totrompa na bango vigilance kaka ke ya na leki eke nango kaka bo biso toza na biti na biso masheri na biso kuna toza na biti na biso oyo toyeli kuna donc soki kaka esili kama ah yaya tobendani. Donc ata kutu oza na bino abosala mpe kaka biti yango. Bon chéri, nasepeli mpo namoni place, mais oyebi eloko ngai nayeli awa mikolo na opela moto makasi ma copine aotravaille te. Donc ngai naza bo nakozanga mbongo te. Tala kaka nga première dame nakozanga mbongo te. Bato bayebi ke so nabimi boye ba basengaka basengaka bapetit ser bambongo ya transport ser. Tala kaka mais sikoyo ser yango na saki aotamba na eloko te. Donc nde naza bo nayebi te na okoka te. Donc na quartier na biso kuna nayebi ke na coin déjà bapetit na batieli nga banderole la première dame. Oh, mais eza ya solo te. Nga kala mingi te nazosala ba meeting tout ça na mboka. Donc eza kaka ebandeli. Nayesi bino moni oyebisa yo. Okosepela jour yango. Donc olukela mwa quelque chose quoi. Natiaka na saki mpo taka makopini yo. Oyebi ke yo bon. Nayebi ke John aza yango ba force na ye. Mwa eloko mwa bwa moke kaka mpo esunga nga mikolo mosala eza te. Bireti osekisaka ko première dame eh. na kati ya saki eloo te mais oza première dame olingi osala mpe meeting eh! yo moto omimonisa mpasi opamba ya pichu kalema ye awa mpo abala yo pichu kalema lelo aza grand prêtre na poto eh. ayaki apo abala yo ata kutu abandaki no kutu na tani na kifiançai kaka po oboya mwa mobali wana na ntongo. Bonjour, bonjour. Bonjour chérie. Bonjour, ça va chérie? Ça va. Bonjour. Bonjour, bonjour madame. Nalingaka omoni chambre oyo appartement oyo azwaki yango banda kala mais po toyeka biso kutu ya biso mpe tokofanda awa te tobanda kokende kaka tozonga mais tour bino todécide ye kuna yebi ke toza na matanga tosali 3 jours 4 jours nzoka nde tozoya na biso awa. Mais awa eza endroit moko ya bien bokosala nyonso bolingi bolie bakanga bino na ba couloir bakanga bino bosala ba mamu boye eh? Bosco vieux ondima mwa ba bêtises wana venga na koka ba bêtises wana te nga nayebi sera bêtises oloba bêtises oloba na nani bêtises oloba na nani après tout na mokolo bokangela nga na Anise zonga na bizonga awa yo mandefu te ozala mbanga nanga eza ba mèche mpo yango olakisanga mandefu oza nango yo osolola kasi yo osololaka na datop nano adosi no babiloko e moi epesa soni nga asola na sera na bantu bien tozalaka nde biso ayoki babiloko ya nyonso nga nayokaka epa bacameroun balobaka na ndimi soki oza vraiment vrai poli dere na mbongo na ngai napesa oke esomba silabisi nakopesa osu te ebomaka ya silabisi eza nakopesa osu te eza nayebisa ngo ya nawana mosala top nayebise babetise oyo nyonso tosala nga nayeka mamu na nga nayebi soki wana luka pe père aye boye akobakisa nga mo eloko ti taka nga première dame nakotambola piaka te alors bino baya koka ba sponsor na ngai ba première partenaire na nga dona nde namoni chéri na oyebi akotika na kati ya liste akotianga ata mwa force na ONG na ngai nasala. Ok c'est bon nasolo na ye eh, tikela nga numero no wana nasalela ko transfert na otindeli kaka. Eh ma chérie nasepeli. Ok merci bébé ok malamu. Eh nabona nga le mosusu posa bolingo na bino nga oyo pesa nga kanda ah papa. Eh botika kosolola yaya soki otala kabisa opesa ye mbote abwakisa nga kabisa nga naoluka bango soki batyanga aide na sponsor yo silisa yango te amour esopanga nga na première dame oyebaki na moto lokoso te mwa ndambo wana epe etikala yepesa papa mbote malgre tosololi te mais akosana te mpo na mama ONG nasepeli naza sur. Ça va chérie? Oui, ça va bien bébé. Très bien. Wapi mulaya? Non, nauti epai ya Bijou Mbuku. Bijou Mbuku, mama présidente ya femme actuelle na kati ya Paris. Eh, moninga ya Aminata Bakaya, la grande dame. Okay. Donc tovandaki na kamwe place nake nakutana bana ba bato baoki mipoto ebele bato ya Liège. Olivier Kabango le président. Namoni Bruno Kasambo. Oh. Naleki na ye R9. Mais Kinshasa etondi. Mais oui, bango nyonso tu namoni maître Kudu. Maître Kudu namoni wana Edo Mampuya, Odilo Mampuya na wawa. Edo Guy Willy Mampuya. Ah, namona ye kala, il faut namona ye. Tomeli, tosepeli mama président abi non, bango baza actuelle femme ya Paris. Mais yo ozala na Kisasa mais comme okosala ba navette tantôt tosololaki, il faut na commission kuna. Mais chérie, nasepeli te. Nani? Moto aye osali c'est qui? Ah, o camarade na ngai te. Osali Mireille. Mais chérie, il faut savoir que ne fais pas confiance à tout le monde. Non, oyo vraiment akotrahir ngai te. Oyo ape camarade na ngai elie elie nga. Akotrahir nga jamais. Mais il faut keba. Oui, oui, je sais bébé. Il faut faire très attention. Nayebi okotia au moins susu moto mosusu te aparle. Esika oyo moto akoyiba awa te apart yo na ngai. C'est qu'on avait dit non? Oui, mais ye pe aza moko na ngai mais ako trahir ngai te. Avant prochainement o reagir comme ça, il faut oyebisa ngai. Esi oyoki nga? Kobenga lisusu moto te. Parce que bato yango bazala compliqué. Non. Aza la première dame, ye nde maman Denise. Wana bandoto na ye, wana bandoto na ye. Première dame, première dame, mais non. C'est que oyokaki. Te, maintenant, ma moke maintenant. Ah, non chérie, obole. Odeba na sima poto oyoka biso. Toc toc. Oncle. Oncle. Nani? Oh, Anishe. Boni. Noko de noko. Ah. Obimeli wapi? Nauti classe te tellement lo nazali ma na posa tokutana na kati Anishe kala boye. Noko naza batike ezomoyenga fort noko. Ezomoyenga fort. Mais ministre. Ozala ministre? Oui, c'est moi qui yango naotanga mingi. Mabe eza te kozala ministre mais kokota nde politique te. Oh. Mais oui. Ozala ministre ebongi ozala politicien okota na baparti politique nde okomi ministre. Nani akusi yo? Oh. Ministre azala moto ya politique ndenge nini? Ebongo soki okoma ministre nde nso oza moto ya politique. Oh, so osisi crache okounga yo ministre politique eza mosusu. Oh. Tala seki omoni eh. Tala noko soki oyebaka te il faut ozala politicien comme ça ensemble evote banomo okomi mini eza oh. Lumumba autaki na patini. Paluti. Lumumba. Ebo Lumumba autaki. Yo. Oh. Ta mwana nga kosaka mwana mwana mke. Paro eloko kinzenga lubi lubi Lumumba autaki na paro wa. Paro je kinzenga. Kasi te kinzenga nde moto atikalaka nango eza Congo. Kinzenga nde moto atikalaki nango ezalaka parti lumumbiste unifié. Donc oyo oyo ya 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 nani ya ya Lumumba ezalaki ya pamba tellement sikoyo Kinzenga nde moto atikalaki na idéologie yango batiaki parti lumumbiste unifié c'est ça oncle. Ah. Eh, kokanisaka bongo te oncle. Mais ngai nalingaka parti politique te. Oh. Eh, po bobanda osala kaka bamarche bamarche omoni mpe mbula elekeli bino kaka na bamarche te nakozala mami crash kuna botangi oncle tozwi bacours na biso basociologie wana bon bozwaka mpe sociologie sociologie c'est crash baby eza cours sociologie africain eza cours yo yo sociologie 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 soso azobima na kati soso ayokisala nini na kuna soso tangele ekoki ali kuna akomi sociologie ndenge oncle omoni ya mpe nzo explike oyo ocomprendre te parce que moi eza makasi mpe mais oncle nazali ma nazali na baninga faya tozali na groupe d'étude moko boye na préféraki nakota lelo te na ya nano oncle ça ne va pas eza na ndako ça ne va pas na ndako oui en tout cas vraiment na ndako akoti libala epa top ça ne va pas kasi yo olobi ça ne va pas eza na ndako atiaka akoti libala epa top te eza bongo te bon bien sûr tokoti mpe kaka na likambo ça ne va pas donc elingi olakisaki ndako toza bien te toza na likambo kuna lobaka makambo oyo nocomprendre lobaka lingana sala bilenge donc na ndako vraiment moyen te tu peux imaginer l'ami de Yatop la Suzy qui est blanche comme ça. Pardon? L'ami de Yatop, Suzy qui est blanche comme ça. Top na oncle camarade ya Yatop. Koto bandi tu prends une margarine, nte na comprendre te. Tu payes ma donc okoki kondima te vraiment que camarade ya Top. Bienvenue dans mon humble demeure. Wow. Ici c'est chez toi. Hein? Mmh. Sens-toi à l'aise. Voilà. Fais comme chez toi, madame. Mmh. Ah. Ah. Awa natikala kaka na mwana mosala na nga. Euh, papa yanga fier. Ah. Yo na chambre na mosali. Po oyo eza oreiller ya chambre na nga. Eh, papa, banda tongo na nayokaki sikoyo soif ntango nayoki soif natali na congélateur kuna mai oyo ya biso totyaka public ezalaki te nde nakotaki na chambre na yo na profite mpe natanda yango nameli mpe na ndambo ya mai parce que nazalaki vraiment na soif. Papa c'est pas grave ma tsa okunda na nani. Bon, euh, papa yanga fier. Na Suzy Bantu oyo ya pembe. Tala nde tovandaka na bango na bapapa na biso bango nyonso bato ya Kisangani nde tovandi tokoli. Mobali ya Suzy wana, monsieur wana c'est un aventurier tout fait. Et le abala moto ya théâtre abala moto ya théâtre te kasi aventurier moto ya théâtre moto ya théâtre te moto aza lokola escroc asalaka makambo ya malamu te escroc ah escroc eh, aza bongo e ya top bakomi kobima na mwa mobali wana oncle okondima bakomi kobima ndenge nini zala clair bakomi kobima na mobali wana bakomi kobima kobima eza nini kobima ça veut dire kobima bakomi kobima bakomi kobima bakomi kobima oui oncle soki ozo oui bakomi kobima kobima eh, nayebi te kobima ndenge nini bakomi mwasi na mobali eh? donc ya top akomi kobima na mobali ya camarade na ye eh, donc mwa mobali nakoma oya nde na ndako alala na ndako epa na bino epa na biso kuna alalaka bino boza mayele te oncle so bokutela mpe bokoshopele mai te ah, oncle nazalaka na likambo aloba ah. te naza likambo so na meki mobali ya suzi mobali ya suzi topi ya juillet akomi koya na ndako alali mpe kuna alamuki alali mpe kuna bino bozalaka wapi soki alali tozala so omeki oloba soki alali bozalaka wapi tozalaka kaka na biso tolali na chambre na biso mpe kuna balali sikoyo osali mobali yo oza mayele te Oncle na osala nini omona ye opesa yo rapport so na nini aloba boye fm atelemeli nga ye moko ya top alingi su kosentir ngai te mais topi oyo oyo eza kindoki te oyo kindoki mobimba ye ndenge azalaka na suzi akoki kolinga mobali ya suzi ta degré suzi ayebi yango ayebi te nga soki naomona soki suzi ayebi na modèle tozalaka nde bazalaka bino mpe boza bana yo na okondane mpe boza bana mabe ntango boza komona bongo ye yaya na bino top boza koyebisa nini Toi eloko oloba te et en plus mobali yango atravayaka te asalaka te eloko moko te na vie oh. adependa kutu epa epa ya suzi soki oya top olandela ye nini mobali asalaka te oh. asalaka eloko moko te adependa kutu epa ye ya suzi azosala te eloko moko te azodepandela epa moninga na yo mwasi yo olingi ye ta makambo ya alingi nini esei technique oncle na yango omoni ngai na yako oncle trop c'est trop parce que so nalobi ngai naobimaka impoli bango nyonso epai na yo je voulu ezokende je voulu je voulu tindele top je voulu abenga ngai te ngai nde so nake na ndako nayebisa ye top ke yo oncle oza ah, soki yo oyebisi akoyebake yo moto yo oyebisi tindele je voulu sikoyo abenga ngai oncle yo nde fo benga ngai so natindela obenga yo ndeni yo nde fo tindela je voulu yango bakumaka makambo yango te mama tina Hein? Nde madame na yo ya sika oyo okobanda ozala na ye awa. Hein? Voilà. Voilà. Oh, tiens, euh... otie na savon mama falaki yo moko okota oyebaka mpe chambre yango bien te place bakobotiselo bana kuna papa yanga fie mama papa wana olingi opota buzoba nani ngai te pole na bilamba mama apesi papa moni nga nakolongola oza siko olongwe est ce que oyebi non chérie calme toi kasi sikoyo nakolongola mpo olongwe na yo mosala mpe esi na change mpe motu oyo ndako na nga papa oyebi nga diadia okanisa na vie ngadios nga nalongwe se mosala mpa na nga nalinga mwa mosala impoli te nalinga mpe blague na ba mosala te fais gaffe Eh. Voilà. Euh, papa yanga fier, amène-moi de l'eau. Zongisela nga oreiller oyo na chambre. Elobi kuna ya na nini? Eh. Mai. Mai na tete eh. Mama omela nini na yo pe mela. Oyo eza ndako na nga mpo nazwa eloko nga mona ozwa na otindo te. Mama mobali nde kotinda eloko yo moko yo moko zwa. Euh, en fait, Aza papa moko na nalingaki mwa mingi parce que nawumeli na ye. Na respectaki ye makasi, a supporta nga na ba temps ya ba difficultes, na moment nazalaki na deplacement, aofutama te mais il était toujours là. Mais faut oza pe na ba limites hein. T'inquiète. Mais nga pe na kamwe sheri nani anisha aza impoli. Mwana wana aza très impoli. Oh. Obi na ndako azoyoka su biso te. Kasi olaka nga mbongo na ndako no banda tozokende ti omona obosani mpo opesi te. Oh non, oncle banda na. Te mipesi la lisolo mpe tokobunga. Eh. Likako akufa na mbuma ne na monoko eh. Balobaka mbuma ne eske ezalaka mbuma ezalaka nde eloko. Ah, nayebi ya opesa. Oncle, mwana wana message mpoli. Asepela acte aza na ndako. Tosala. Ya to pa mbonga na ye te. Ngai na tosala boye ngai na kosala boye comme ça ngai moko na kozwa ba responsabilité en plus ndenge oexplike nga bien na comprendre ke top aza na tort te. Ya top aza na tort te wana azalaki mobali ya ya top. Mobali deja Suzy nde abete ye mosinzo. Mobali deja soki bobandi nde na bomwana aza bongo ti heure moko esalaka neti bobungani. Oui. Après Après baye komonana baye komonana après quelques jours bamonani. Noko mais fallaki na na changer na longo ata mwa eloko mwa moke pe na. Olingo changer? Oui, na changer yango. Yo comme ça pesa kaka eh? Nga soki na changer na obengo ya kozwa. Ngana nazopesa mbongo na poche nango yo obenga nga Kasi heure mosusu okende na obo dépenser yango nga natikala nango mpo na odepense te. Soki na te kochange te zwa kaka na nanga mbongo ya transport yo zwa kaka. Dollar nanga vrai bakomotya chine awa. Te wana nga nde natiaki mpo soki eza ya mabe na kozongela moto wana mais eza ya bien. Naye noko. Donc ya top aza na raison. Aza na tort, aza na raison vraiment aza na raison. Mwana na misa aza impoli. Okomi olekisa nga eh. Okomi olekisa nga eh. Mo moto eh, ezala ye pana mi soki alie deja esalaka kende. Yo mpe neti okabi kende nga moko nayebi. Non, nakomi olekisa yo eh. Opesi nga deja. Nakotala yo, yo faut comprendre nga ata ntina okezwa moto soki transport nakei. Aveni na biso sécurité ezalaka nakei na mbongo. Insécurité na moi boye ba insécurité. Te so bon kende zala na bomba mbongo hein. Oh. Donc oza na nga mwana yo. Mabe kozala te. Toki otika nga na rien nazwa transport. Kozala no bakomonaka kaka lokola omelisa communion na catholique ne elateli oyo. Yo kasi bakokanisa moto. Ça va noko. Kende na batela mbongo. C'est bon. Eza combien ça? Est-ce que nako changer ça mpe retour à ça? Question changer ça donc c'est en plus franc ça. Na change nyonso te. Nalingi na change ça bazongisa retour à ça. Te bazongisa te wana ezali osala ndenge osala. Kende awa nazotala. Ça va. Te yo nde kotanga na otala ndenge mponga na okende. Te kende ah so moto ya moyibi ya mbekaka na dinde na lopango. D'accord non. Tala. So ozwi lisusu sa oya. Hein? Hein? Nakoya. Bana oyo bazalaka makambo ebele omona yo kolimwisa yango na Nous avons Simba. Elle sera très surprise. Ah bon? Ben oui. Nasepeli kutu nde tokuti ye te. Oui, c'était bien comme ça. Akozwa honneur. Azoya aye aye aye. Tozala ja prête azo. Wana nayebi deja asi avimba libanda ntongo lokola nabengi ye te mpo na souhaite ye wana asi avimba. Akozwa 20 ya 15 000 euros. Certes. Eh, Nzambe. Joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire. Wato. Joyeux anniversaire. Mbotama elamu. Mbotama elamu. Mbotama elamu. Wato. Mbotama elamu. Merci, Ma merci. yaya d'amour. Ah, quelle surprise. Aujourd'hui, c'est ton jour. Merci beaucoup. Yango na ngai na surprendre yo. Namemi mobali na nga, namemi belle sœur na nga, namemi bato nyonso oyo toza bango awa. Po toya koyembela yo. Bon anniversaire. À l'occasion anniversaire na Happy yo. birthday to you. Thank you very much. Joyeux anniversaire. Merci. Yo oyo okoma yaya mpo na nga. Quelle surprise, je ne savais même pas. Nzambe apimela ngai yaya ya mwasi. bastati na nga tu na cheka yo omonaki te Merci beaucoup. Mais akabeli nga su yo na mokili lokola yaya mwasi. Vraiment très gentil, vraiment je suis contente. Moi, quant à moi, ma femme m'a parlé, mais je me suis dit, 20 soki eza koumela ekomaka cher makasi. Et oyo eza bavigneron vraiment, bakolo vignois. Et ça coûte 15 000 euros. Et j'ai dit non, bon, malgré on va boire, on va manger, mais tu mérites ça. Merci. De voir omela yango toute seule. Bon, peut-être mpe kozala moto moko olingaka na motema mingi bokomela na ye. Na osala zuwa, ça C'est un c'est cadeau. bayaya d'amour. Alors on sort mais Encore pe eza na papier ya rouge rouge eza signe d'amour. Voilà. Mayaya Merci d'amour. Ya monanga kokola. Abokolinga mwa moke mpe ondire. Aya to Nagogola ye, betanga. nasokola ye. Je t'aime beaucoup, je Moi aussi, t'aime je t'aime, beaucoup, moi je aussi, t'aime je t'aime. beaucoup, beaucoup. Et nous aussi, nous t'aimons Vraiment. beaucoup. Merci beaucoup. Donc, Vraiment très gentil, hein? Merci. Ah, boy, Ozwanga. Là, c'est changé, hein? C'est changé, toke resto lelo oza bebe Wow. na biso. Wow. Tokoliesa yo, tokomelisa yo. Bon, là, c'est un pompex. Tokobinisa yo. Là, c'est un pompex. okozwa mwa chèque oke na banque mais non mosolo efo ezwaka quand même. Ya na ngai ya Ok, bolingo. nakoti na chambre na bonga Ma makasi. première conseillère. Merci beaucoup, ma petite. Vraiment, c'est trop gentil. Yaya de mon cœur, eh, yaya de mon cœur. Nabetela rotolo. Nga nayebiki whisky moto ezalaka cher, nzoka nde vin ere ebika na mokili emata so mbongo. Mais oui. Ah, seki vin nde eloko ya motuya na mokili. Soki vin umeli mataka cher. Nakanisa whisky no. Totanga yango na classe, yo otanga yango te. Ah, nga l'école bosala makambo. Ça coûte beaucoup d'argent. Wato, dépêche-toi. Yo bosala makambo, yo oyebi kaka whisky. Oyebi kaka whisky nde moto ye lokolo. Whisky, ah? Yango kaka nde moto ye likolo. Omelaka wana. Ya mela whisky. Amela whisky. Ayebisa ko amela whisky. Loba vérité. Yo mela. Non mais wa. Loba. Agene, loba kaka agene, c'est tout. Amoni amour kuta ye. Agene, c'est quoi? Eh, ayebisa loba. Loba. Azangi maloba. Eh, omoni. Moko esiki ngai mwasi na ngai alobi. Bon, ezalaka ya pembe. Agene c'est quoi petit loba? Eka mai kaka, eka mai lokola mai to. Mai melamisaka. Te mais yango nde Mai melamisaka. epesa mwa makasi. Loba, loba. Mpona osala badémarche to osala yango, nasala yango vrai bien, faut ke nabayeka gene. Mais nayebi yango te, il faut bisaka ngo mpe namelaka yango. Te te, wana ye mabe mpona. Soki oza na ye ndani okolokona ka whisky. Amelaka ne whisky te. Nani? Nani yango? Nani? Mais fungule. Yo nani répondre ngai libanda yo nani nani? Hein? Mutu. Mutu? Eh. Ozoluka nani? Suzy aza. Suzy. Aza te, aza te. Papa. Suzy aza te, Suzy. Papa, fungula na porte quoi? hein? Oh. Aza te likambo nini nango nini yango? Oh, aza te bongo fungula te. Yo nani? Yo nani? Bon, ah, ye Suzy aza te mobali na ye, mobali na ye aza. Nani apo? Eh. Azali likambo nini? Nga noko ya top. Noko ya Ye top. noko ya top azoluka. Ça va, merci. Oh. Osengele pori boye ndenge nini? Okangi? Bongo yo ndeko ndeko atopa wako osipiki ngai teke mama moko monene ayaka awa. Bongo na yebi soni. Kata. Oh. Kata. Yo fosala toyibaka bato. Yo ofandi wapi? Ofandi wapi? Nafandi mosika to parage. Parage na opala? Te na quartier kaka. Quartier kaka. Fanda wana. Hein? Fanda wana. Oh. Papa boni boye ko? Fanda. Oyo kiti na yo nayebi makambo osalaka nango te nafanda. Bima, bima. Hein? Bima. Akoti si yo oboyi kokota bima. Zela. Fanda sika umringa kwa nini? Fanda bapesi fanda kiti fanda sina respect fanda na kiti. Hein? Ba respect olingi respect. Boni yo boye. Soko mesana bitumba biso bamisusu tobundaka te. Tali yo. Eh. Apo. Olakisanga coupe. Apo. Petit na ngai. Ke moto obenga petit? Jonga jonga no jonga no. Petit akwaza. Ouais, ouais, nani? Ye nani papa ya ya nani mwana mwasi Noko ya top, papa. Eh, noko soki ya top soki nani. Aye koluka petit aye koluka petit ya po. Petit ya po te patron na yo. Faut obanga bato ye boye kilikili. Oh, c'est bon. Na na signalé, c'est bon non? Eh, yo bonza. Yo yo komi lolendo. Yo bonza. Na na héritier. Na héritier. Petit mon confe petit nda timo. Oza héritier oza musicien. Te petit mon confe. Te. Na héritier biloko tu yenga. Benga ye. C'est bon, c'est bon. Bonza. Babenganaka kaka boye. Oyi makambo te. Ah. Kende kuna kende kota. Kasi abima te papa. Telema kende kota kuna. Nga bengani kuna, kuna bengani kuna kuna. Telema kende kuna. Kuna tuna msana. Telema. Kani kwa bengani kuna usiye pale pa. Bayiba yo pantalon. Dans ma maison si c'est. Hein? Bayiba yo pantalon. Wili ma pantalon. R9 R9 etiaka babi yo osalaka ba plaisir moko nayebaka te sengai nga moto na agireke makambo tu ouais yo oza R9 betaka koleka chris ronaldo akosa nana Tu connais pas Maviokele Non. Ah, je ne connais pas Maviokele. Abi ayi oncle ya mama top. Ah, noko ya mama top. Ezo kotsa, kotsa. Kotsa ezo solo. Kasi mama top, mama top. Yo zo zo makambo te. Tango ikombo ya mama top, il faut kotsa mbala moko. C'est bon. Allez, vas-y R9. C'est mpo namoni okupa chambre. Tali yo te. Oyeli kokuta na nani soda américain azalaka awa peti na ngai ya po oyeli ngai te oyoki zala na respect na ngai oza peti na ngai mosika zala na respect na ngai naza nani oyoki ngai na bana mbala mibale oyoki te bongo ye pa po akokóma na niveau oyo moto abela motuotya na porte yo keba sayoka papa papa bino bokokóma na niveau moto abela motu botya na porte ndenge maye na mosala te aluka moya okokola yenga moto yeli yenga abela motu te peti yoki nga peti na yoki attention hein papa hein eh tala eh olongo mosala kaka lelo alongo monoko lokola nsima mokomboso nyama Anise Tu sais que je n'ai pas aimé tout ce que tu as, tout ce que tu as fait. Qu'est-ce que j'ai fait Anise, ya top aza grande sœur na yo. Nga naza grand frère na yo. Nayebi te peut-être ntango mosusu ozo ozomema famille yango ndenge nini. Ya top aza yaya na yo, nga naza grand frère na yo. Donc nyonso to ezoleka eleki na ndako ya journal lelo mpo na yo omoni eloko ya mabe osali te. Tobimi toke restaurant tozongi ofandi oza no à l'aise mais oyebaki journée ya lelo anniversaire ya grande sœur na yo. Donc ezolobela eloko te. Mongani naza elo na yina na vie na nga vie kovivre na hypocrisie de nga vivre na hypocrisie te elo na boya na vie na nga na vivre na hypocrisie te omoni nyonso bosalana bovivre kati na hypocrisie yo oyebi très bien makambo sœur aosala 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 nani ya bantu après nga nise navandi nakuta makambo ezanga motu na makolo ah tika nga navanda Anise, donc nayebi te so réflexion no eza ndenge nini omoni sujet ozokotela wana aza même pas membre ya famille na biso mais ya top aza membre ya famille donc eza intérêt ya famille na biso eza logique mais logique na nini soki même soki même ya top lokola comme problème na ndako oyo oh ebon so moto abi akoti ne fait comme des problèmes ah kanisi nga naloba oke otiki ngai anise na nga nazoloba yo okoti oki Bonjour. Bonjour. Bonjour papa. Bonjour. Je vous en prie. Wana ozwa bakoyante. Non, il faut otuna nano noko so akomela. Te na umela te. Papa. Ata mai. Na umela te. Ozoyoka lingala te. Oui, na na kanda to. Ok, c'est bon, c'est bon. Bino ba mikala bozalaka boye pale. Ngai mokala te nga na ye héritier. Oza nani? Héritier. Ebongo ozali to oyi? Na yi, ebongo lingala na ngai nde moko te. Oyi lokola oye te. C'est bon, merci. Ok. Va, va chercher les colis. Merci. Eh, papa, bayebisi nga noko ya top eh? Soki ozoyeba te noko ya top oyo impori na famille mobimba ngai yo. Papa, ngai na moninga no. Oh, mwasi no soki azala kobiki olinga kolapa yo olingi top olingi lisusu suzi mwasi na yo camarade ya top yo olingi lisusu top mposa na bango nini to mposa na eza nini tomonaka bacouple neti ya ba richard ndinga oyo babengaka na ronde richofere mobali ya maida papa na bervi ndinga estce bazalaka na kimia te atiaka mwasi na kimia te yo osangisi sangisi basi mpo ide na yo eza nini oh. Ocha! C'est vrai que la classe est la différence, mais cette fois-ci, la classe en chair et en os à votre disposition. Et c'est là à travers le Flat Hotel Tenasia. Le Flat Hotel Tenasia met à votre disposition des appartements équipés de chambres et suites avec un confort moderne. Une salle de fête moderne pour toutes sortes de manifestations, anniversaires, fêtes de mariage, réunions et autres. Pour ceux qui adorent la restauration, il y a un restaurant VIP à votre disposition. Un nightclub pour les amoureux de l'ambiance responsable. Un service traiteur de renom. Et pour ceux qui adorent rouler en sécurité et en luxure, le Flat Hotel Tenasia met pour vous une location des véhicules des marques. Le Flat Hotel Tenasia se situe dans la commune de Lingwala sur l'avenue Kalembelembe numéro 256 à 2 minutes de l'avenue Libération ex 24 novembre. Pour tout contact, appelez au plus 243 82 094 89 17 plus 243 982 70 58. Le Flat Hotel Tenasia, la classe, la sécurité, l'assurance en chair et en os. bato malailai twende yaya.